Ingeta, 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 la famille. Bokota, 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 bokota. Dossier sur dossier, affaire sur affaire, makambo sur makambo. Bandeko na nga, koya kolala na ya moto moto, koya kolala na ba dossier, koya kolala plutôt na makambo. Bandeko na nga, eza ya koyinda, eza ya pasi pe mawa, eza ya mokili mokili somo, eza ya kobeba. Ka ndenge bayebisaka biso, soki ba dossier eza ya kobeba, totika ebeba nango. Soki makambo eza ya koyinda, totika eyinda nango. Soki ba dossier eza ya somo, totika ekende nango somo, kaka ndenge ezokende na système moko ya somo. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi Officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala, bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Kaka ndenge toyebisaka bino, boyei boyei malamu na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information ya malamu. Bandeko na nga, kaka ndenge boyebi, chez Kisongi Songi Officiel, toyelaka bino toujours ba dossier, toyelaka bino toujours ba matière, toyelaka bino toujours bamakambo. Ka nde tobetaka masolo, soki ya koloba ezali, ezali mosala na biso ya koya kobeta sete. Soki ya koloba ezali te, malamu tovanda na biso kimia. Nabandi ebele ya bato déjà bazoyoka, bazo comprendre ba mbutu mbutu oyo ezotambola sur les réseaux, surtout makambo concernant kokufa ya Omari Kabongo. À part kokufa Omari Kabongo, bambutu mbutu ezotambola ya makasi concernant aussi kiboenemi, kokabwana ya Omari Kabongo na Belvi Kandi, Poutine de l'écriture, la patron na bandeko na nga. Makambo ezali makambo ya moke te, makambo mpenza ya monene, makambo ya somo, makambo, hein, ezobetisa mutu na niveau moko bokoki ko imaginer te. Kaka ndenge toyebi, bato ebele bazotunaka nse kotuna, bato ebele balingi vraiment bayeba: eza ya solo Belvi Kandi na Omar Kabongo bazosololaka te? Bato mosusu mpe baza curieux ya koyeba: est-ce que c'est vrai, Omar Kabongo na Belvika, Omar Kabongo plutôt, akufi to eza ndenge nini? Bandeko na nga, avant nakota na mozindo ya dossier, ekozala malamu na sensibiliser nanu bino, bandeko na biso nyonso oyo bozolanda Kisongisongi Officiel. En tout cas, soki eza mbala liboso bokoti na chaîne na biso ya Kisongisongi Officiel, bobosana pe te ko s'abonner massivement. Ntango bozosabonaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka ke à chaque fois ke Kisongisongi Officiel akobanda otiaka ba vidéo ya sika, bokozala directement informé. Kande toyebisaka bino, vous informer, c'est notre devoir. Ezalaka mpenza ye encore mosala na biso ya koyaka ko informer bino. Toza wana, bandeko na nga, soki ya sika eye, tokoya ko informer bino na ndenge moko ya bien. Voilà, sans plus tarder, makambo oyo déjà ezotambola, ba rumeur ke Omar Kabongo akufi, en tout cas, bandeko na nga, eza ba rumeur moko ya lokuta. Eza nango film oyo nini Omar Kabongo azozwaka quelque part. Sikoyo na film wana nde il paraît ke ye tonton na biso, tonton Omari akokufa yango bongo. Sikoyo donc bomitungisa na bino te, bolongola bino na mitu ke non, Omari Kabongo akufi, akufi, akufi. Eza nango ya solo te, eza nango lokuta. À part ça, tokɔta na makambo na biso oyo mpenza nalingaki nabetela sete lelo. Eza situation ya Omari Kabongo, kibo ennemi ya Omari Kabongo na Belvi Kandi. Toyebi ke bato oyo bazobundisa Belvi Kandi baza ebele. Bato ebele bazolinga te ndenge Belvi Kandi azosololaka na baninga mosusu. Bato ebele balisepelaka na bango te. Bato ebele, je m'excuse, balingaka na bango te. Ebele ya bato balingaka toujours komona Belvi na baninga mosusu baswana, babebana, babendana. Yango kaka ebele ya Bacongolais bazolinga. Soki bamoni Bellevie azosololaka na oyo na oyo, na mitema na bango bayokaka na bango bien te. Eza mwa bongo. Alors naboyi kosala bacommentaire ya makasi makasi te, mais na kolinga nanu natikela bino message ya Omar Kabongo oyo alobaki envers Bellevie. Bolanda message wana na bokebi nyonso. Nazozonga na nga nsima mpona koya kocontinue mwa analyse na biso kaka ndenge tozokende na cadre ya baanalyse. Tolanda et on se retrouve juste après. Ma belle, ça va? Papa, papa. Yao. Tokitoka message ya papa. L'homme de Dieu. Oui, papa. Naza message mingi te. Si, si. Naza na témoignage. Ok. Ya Bellevue. Vas-y, papa. Mais témoignage yango, il faut apesela yango mpe mwa eloko. Toza baartiste, papa, tovivaka. Bana balembi, papa Omar. To libérer ba. Te, bana balemba te. Alléluia. Voilà, c'est vrai que je suis venu en retard, mais Bellevue, touti mosika. En fait, je tenais à ce que naloba mwa témoignage parce que touti mosika. Et puis témoignage na opesa, même ye mwa ozala surpris. Soki eza na mutu mo na kati ya sala akolongola témoignage na opesa, na opesa quelque chose. Mais témoignage na nga, yo opesi yango quelque chose. Nayeba Bellevue avant théâtre. Et puis nayeba Bellevue avant bato ebele. Bato ebele bayekoyeba Bellevue peut-être pas major, mais nga na Bellevue touti mosika avant théâtre. Bellevue, yoka témoignage nanga, s'il vous plaît. Naoshite, naozwa ata ebele te, babi bana balembi. Naye naloba na Bellevue eloko moko. Ntango Bellar ebandaki, y avait pas de gens na pembeni na ye mpo bayebisa ye: tala moto alingaka o te, tala oyo alingaka o. C'est parce que ezalaki faible commencement. Lelo ekomi place oyo ekomi, eza na bato bayaka bon parce que bakomi baprofiteur. Place tozalaki, bazalaki te. Témoignage na ngai yango. Témoignage na ye yango oyo. La place touti na Bellevue. Aïe! Aïe, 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 aïe. Ah! 5 ans, ça s'est fait. Go. Elamba bleu, elamba bleu. Ezoboma yanza. Elombe mobali. Ah! Merci. To Siko clôturer. Imagine ke nazalaka na taille oyo, Lacoste ebanda kokokanga. Donc lelo ekokanga so te. Nzambe azwa lokumu. Tobete likolo maboko. Tobeta likolo maboko, maboko, maboko. Bien. Voilà, merci. Ma belle, ça va? Papa, papa. Yao. Tokitoka message ya papa. L'homme de Dieu. Oui, papa. Naza message mingi te. Si, si. Nazala na témoignage ya Bellevue. Vas-y, papa. Mais témoignage yango, il faut apesela yango mpe mwa eloko. Toza baartiste, papa, tovivaka. Bana balembi, papa Omar. To libérer ba. Te, bana balemba te. Alléluia. Voilà, c'est vrai que je suis venu en retard, mais Bellevue, touti mosika. En fait, je tenais à ce que naloba mwa témoignage parce que touti mosika. Et puis témoignage na opesa, même ye mwa ozala surpris. Soki eza na mutu mo na kati ya sala akolongola témoignage na opesa, na opesa quelque chose. Mais témoignage na nga, yo opesi yango quelque chose. Nayeba Bellevue avant théâtre. Et puis nayeba Bellevue avant bato ebele. Bato ebele bayekoyeba Bellevue peut-être pas major, mais nga na Bellevue touti mosika avant théâtre. Bellevue, yoka témoignage nanga, s'il vous plaît. Naoshite, naozwa ata ebele te, babi bana balembi. Naye naloba na Bellevue eloko moko. Ntango Bellar ebandaki, y avait pas de gens na pembeni na ye mpo bayebisa ye: tala moto alingaka o te, tala oyo alingaka o. C'est parce que ezalaki faible commencement. Lelo ekomi place oyo ekomi, eza na bato bayaka bon parce que bakomi baprofiteur. Place tozalaki, bazalaki te. Témoignage na ngai yango. Témoignage na ye yango oyo. Aïe! Aïe, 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 aïe. Ah! 5 ans, ça s'est fait de quoi? Elamba bleu. Elamba bleu. Ah! Merci. To Sikoyo clôturer. imagine ke nazalaka na taille oyo, Lacoste ebanda kokokanga, donc lelo ekokanga so te. Nzambe azwa lokumu. Tobete likolo maboko. Tobete likolo maboko, maboko, maboko. Bien. Voilà. Merci. Voilà, de retour na bandi ebele ya bato. Touti kolanda, touti mpe koyoka message ya Omari Kabongo, Tonton O. Touti koyoka message oyo alobi envers Bellevue Kandi. La famille, ya kocommenter kutu ya ebele ebele eza te. Ka ndenge tonton na biso Omar alobi, ye na Bellevue bayebana na nzela ya théâtre te. Ye na Bellevue bayebana na bango kala, ava kutu ata makambo ya théâtre ebanda, bayebanaki déjà na Bellevue Kandi. Donc bazalaki baamis depuis kala. Eza kaka kokamwa koya komona bato ebele ndenge bazotambola na situation oyo ke non, Bellevue na Omar Kabongo bayokanaka te, basololaka te, bakoma binemi. La plupart ya bato batalelaka kaka bafilms ya Bellevue. Soki bamoni kaka na film ya Bellevue mutu kingandi aza te, asali kaka ata 4 films, présence na ye ezalaka te, la plupart ya bato omona kaka baye sur les réseaux sociaux ke non, omoni mutu kingandi ye mpe asololaka na Bellevue te, mutu kingandi ye mpe na Bellevue baswana, mutu kingandi ye kutu na Bellevue boyeboye. Ekomaka nango ka bongo, ekomaka nango ka bongo. Me babosanaka kino ndenge toza boye, baBellevue Kandi bazotravaillaka selon barôle. Soki amoni ke na rôle oyo nakozala besoin na Omari Kabongo, akokende koluka Omari Kabongo pour ke na rôle azala. Soki amoni ke na rôle oyo nakozala besoin na Grâce Luzolo, akoluka Grâce Luzolo. Mais soki Grâce Luzolo mpe akozala disponible te, moyen kosala mpe autrement eza te. Akoki komiboma te ke non, parce que Grâce Luzolo aboyi, nga mpe de mon côté nakoki kosala boyeboye, nakoki komata kokita. Ezalaka bongo te, eza bongo. Donc soki moto azali, aza disponible, aye ajouer. Mais soki moto mpe aza disponible te, parce que bacomédien na biso mpe mingimingi bazojwaka mpe na bachaîne mosusu, bazobengisaka bengisaka bango. Eza te ke no bango bavandi kaka mpona kozwaka epai ya Bellevue, mpo ya kozwaka epai ya Sila. Ezalaka bongo te. Donc bakoki kojouer partout place balingi, eza mwa bongo. Donc babino oyo bozolinga kaka koyaka kobebisa réputation ya Bellevue, boyaka kaka koloba keno ndenge eza boye, Bellevue na mutuki ngandi biennemi, Bellevue na mutuki ngandi basololaka te. En tout cas, naye kosenga na bino, détrompez-vous, botika Bellevue asala mosala na ye kaka ndenge amesani kosala mosala na ye. Botika Bellevue atravailler na baninga na ye na ndenge moko ya kitoko. Bolinga te keno boya kotia bakale kaka ndenge bomesana na bino. Toyebi bino, bino bozalaka kaka bato moko ya kolinga bato babebana, bato baswana, moto abimaka kaka mabe. Bosi bofingafinga Bellevue makasi. Siko awa botika mpe Bellevue avanda na kwe na ye, ekozala toujours et encore malamu e malamu mingi. Suka na biso yango wana, bandeko.